Video Kinshasa. Video Kinshasa. Il faut luka ya yo mpo ozala na kimia ya moto, kozala mal à l'aise. Mobali ya moto azwa déjà engagement epa mwasi na ye mosusu, aza na mwasi na ye oyo azwa engagement na ye. Yo soki alingi yo, kotuta tolo te, po ye aye kaka mpo alekaka nzela. Aza na mwasi na ye, aza responsable na foyer na ye, aza na makambo na ye nyonso azosala kaka na foyer na ye. Yo okotutela ye tolo te. Olobi bien ke eza mobali ya bato, bokosala ne même des années, des années, mais tant que aza ya yo te, aza ya bato, donc bofinir kaka par se séparer. Donc bozalaka ensemble te, bokowumela na bino, bien sûr bokoki na bino mpo koévoluer, mais okende mosika te, parce que aza ya bato. Sukasuka ozongela mwasi na ye. Mobali ya motu azaka mobali ya motu. Ata ozwi ye 2 jours, 3 jours, sukasuka akozonga na ndako na ye, mpo déjà azwa engagement na mwasi na ye na bana na ye. Mpona obete to no, mpo yo mosa moto okoki obetele to, yo nde oza boye, mosa bato obetele to. Sikoyo yo soki obeta mwasi ya bato tolo te, bon, pourquoi ngai na obeta mobali ya bato tolo? Yo aza na raison, po mwasi ya motu aza mwasi ya motu. Yo otutela ye tolo ndeni? Il faut oluka mwasi na yo mpo otutela ye tolo. Oluka mwasi osala ye, soki asalami aposa, otuteli ye tolo. Alors mwasi ya motu atutelaki ye tolo te. Jamais batutela mbala motu tolo. Faut luka nde ya yo moko, ya yo moko nde so ozwi otutele tolo. Ya moninga babetela ya tolo te, obe mpo aza yanga moko. So yo obetele tolo na ndeni? Esimba te. Il faut luka oyo ya yo nde obetele mpe tolo. Mobali ya moto en principe azalaka te. Na ekolo na nga, naza na Kasai, biso toyebi ke mobali aza mobali ya basi, mwasi nde aza mwasi ya mobali. Kotutela ye tolo, ça dépend na ndenge aza traité epa na ye. Soki mwasi wana akipaka ye te, abimisi ye na balabala, eke oyo akoki kokipe ye, azwi ye, akotutela ye tolo comme ça oyo aza ne na ndako ayeba ndeni akobatela ye po abima te. Video Kinshasa. Video Kinshasa.